Ezalaka nalamuki te, naa na mbetu, nalamuki te, bomwa kaka na badra na répondant kizengi ya Mi José oyo mabunzi lokola biloko ya pema nasabolo ndo mpo osepela. Oyo ozoluka basabolo mpenza mpo osepela makasi, mpo nga naka demoi mafinga, nga nafingaka bétise. Voilà, nga nayebisa bino, nafingaka bétise. Éducation mpe nabwaka ngo, nakola na éducation, mpo bandeko na nga baya boye te, bandeko na ngai ya basi, ya mibali baya boye te. Nga nabima bongo, nakola na éducation, mais na respectaka na mutu tu. Mutu to ayebi nga, ayebi ke Mida respectaka mutu nyonso, mais soki olukeli ye bitumba, olukeli ye rando, okosisa yango mpenza. Voilà, Mi José Tema, yo olukeli nga, oluki baproblème, mpo obengaki nga to régler na ndenge na biso bana maison, mais torégler, tobongisi. Obondeli nga nalongola video, naboyi kolongola video. Nayebisaki na otala, na obenga o na olongola. Obandi bamanquement, yango etindi nga ke naboya nanga kolongola video, mpo yo obengi moto, osengi ye alongola video, bondeli alongola video. Nayebisi yo: oui, na olongola, d'accord, tobongisi na kolongola. Yo bandi su kobenga bato, obandi kocritiquer nga, obandi kofinga nga, yango etindaki ke natika video wana, nalongola yango te. Parce que lelo oleki osala émission. Voilà, nga mpe naa na mama bétise ti, nga na mama bétise, naboyaka conseil, comprendre. Voilà, Congolais tema bolingaka buzoba na opoto mpe buzoba kitoko makasi. Bato tu bolanda, bozala branché na otia sikoyo conversation ya ngai na Mi José, nde tosololaki, ndenge abondelaki ngai nalongola video, na ndenge mpe napesaki ye conseil. Tobongisi. Amida, yo ya mutu na nga, Ami José, yo mpe wa mutu na nga, yebaka nde nini oloba na émission. Mais lelo ye aki obenga nga veuve noire. D'accord, nga nakufela mobali te na vie na nga. Hey, nakufela mobali te, au nom de Jésus, nakufela mobali te. Banda na Kini nakufela mobali moko te. Na ye poto, papa, nakuta na papa Riziana, boti na papa Riziana, akufela mobali te. Papa Riziana akufa te, aza en vie. Nayebi mpe nga na omoni sikoyo lokuta Mi José, mpo nga na moto Bandundu te, nga na Mokongo. Bato tu bayebi Mida, bayebi Mida, Mida mwana Mbinza, mwana Ngalema, mwana Mbinza. Nga nabotama na Mbinza. Yo okokosela makambo ke nga nabotama na Bakongo. Bato bayebi Mida baoseka yo. Nga na mwana Bakongo, mwana bokokoselanga ke makambo. Pardon, nga na mwana Bandundu, nga na moto ya Bandundu te, nga na moto ya Bandundu te. Waliboma na motu no Mi José te. Eloko Pacho Panda asibi, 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 asibi eloko mpenza. Pacho Pato, Pacho Panda asakani, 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 alembi yo. Ntango osibana na Pacho Panda pour la première fois, okomaka kobenga ADT, ADT. Pacho Panda banda asibi nga, nakoma mona bamari de nuit, nakoma mona so nalali, mibali baosiba nga ka boye boye, bazolalalala nga. So nalali ka nga mona kata mbetu boye, na omwa mobali aocoucher ngai, azolala na ngai. Pacho Panda na misala mabe. ADT, banda alali na Pacho Panda, nakoma mona milimu mabe. Obanda koloba bongo bongo. Sikoyo lelo ka yo moko olobaki yo oza mwasi ya Pacho Panda. Obandaki kobenga Pacho Panda ndoki ti banda ocoucher na Pacho Panda, okomi omona bamari de nuit bazoyelaka o na mbetu. Vie na yo ekomi ya danger. Okomi soki ovandi bo, okomi obangabanga yo moko, on dirait Pacho Panda alinga boma yo. Bongo lelo okoma okumisa Pacho Panda. Bana monde atie na otia, bozala branché ka siko a na otiela bino conversation ya ngai na Mi José. Mi José, ntango natakaki ye tour ya liboso, ntango akendaki kobeta Wera 12 na bémission asalite asalaka, natake, abenganga nalongola video, naboyi kolongola video wana. Ocomprendre, ozali motema moto. Obengana nalongola video, nayebi soki na olongola. Tobongisi kutu, ngai na tosola kitoko makasi. Na otya video mpo bana monde atie bamona ke ngai na tosola kitoko makasi. Ntango obenganga nalongola video wana, mais okomoki otongatonga mpa bato, okomoki ofingafinga mpa bato wana, boyaki olongola video te. Eloko Pacho Panda asakani, yo kosala Pacho Panda ya mobali no, outi olongola zemi ya Pacho Pando. Siko ngai nazotya siko bato bamonaka yo lobi outi olongola Pacho, zemi ya Pacho Panda. Mais yo na Pacho Panda bozalaka te. Banda asiba, atika yo, asiba yo, abwakisa yo, obwakaki na bémission sans Pacho Panda ayeba. Miso ozobwakaka Pacho Panda na bémission sans Pacho Panda ayeba. Pacho Panda azosaka yo te. Olobi ke Pacho Panda autaki komema mama nono hôpital ntango abelaki. Olobi ke yo outi olongola zema Pacho Panda. Ngai nazotya baconversation wana siko mwasi ya Pacho Panda ayoka ndenge yo olobi ke yo outa olongola zema Pacho Panda. Ngai nazwi numero ya vieux Pacho, na abenga vieux Pacho. Tala ndumba oyo, nyama zoba. Pacho Panda asibi yo kaka un coup apamba ti asibi, sibi, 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 sibi yo. Akone tolo mwana vieux Pacho aza nango, abeti beti oyo betolomo, abeti beti oyo betolomo ntina ntina matrice yango ebeli so liboma. Okoma opanza sango ke yo oza mwasi ya Pacho Panda. Yo oza mwasi ya Pacho Panda, oza katula safu, katula swafu ya Pacho Panda. Tala katula swafu oyo. Sibi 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 pa vie pacho babwakisi ye. Yo koma outi olongola zema pacho panda. Yo olongoli zema pacho panda yo. Naotya baconversation no ndenge ozolobaka yo oza mwasi ya pacho outi olongolisa zema pacho. Tala ndumba uta tala ndumba alongola bazemi nga alongola bazemi te. Nga alongola bazemi te yo olongola bazemi mpo olongoli zemi ya pacho panda soit disant abeti beti ba mai zemi ekangi outi olongola yango. Tala ndumba salito aza mabundi misu minene lokola mavondo tala misu minene lokola magoroda yaka nanga nyama. Faux chéri nyama. Yo balongola pembe oza mwasi ebemba mama no na malibola mama no mi josé te eloko ya salite salite oyo nyama mbwa. Tala eloko pacho panda sibi asibi alembi. Yo otolongola zemi na foyer place ozalaka. Otolongola zemi ya pacho panda yo domona pacho panda yo kasi pacho panda olinga bota na yo mpenza yo faux chéri oyo. Mwasa terre terre ayebo aye yo loba eke question batunaki yo wana ezalaki question piège non? D'accord. Lelo okomo omoni sikoyo ke ezalaki question piège te yo nde moto otinda bato ya street na wana bafinga wera babetaka wera 12 batuna ko baquestion mo boye mpo yo répondre yo na nga na conversation nga naotya siko ah yo lobeni nazotya yango sikoyo bato bamona ke kie mi josé nyama libola mama no mi josé. Olina yelo na foyer wana place ozalaka. Mi josé olina yelo na foyer olina ya kobeto na foyer na mbeto ya moke olala wana. Imbécile no nyama tala moto alala na mbeto ya moke ye na mwana basangi na mbeto ya moke mbeto ya monene te me mbeto ya moke ya bafoyer ya baminere ebembe no nyama mbwa. Otanga na poto otanga na poto yo otanga na poto otangi poto oyo baminere nyonso ya mikolo oyo obwaka minere mokolo. Baboya basalisa otesa mokuwa minere esimba te ngunda minere esimba te baboya oyo otangi kaka nde bana nyonso ya mikolo bayaka otangi 2 ans. Bapesaka mpe mokanda te mpo bandimaka o te préfecture endimaka o te koza minere baboyaka basesaka otesta mokuwa. Otelengana na basociation mpo balukelo mokanda ebemba mama no nyama mbwa. Mi josé eloko asali te. Tala libolo efungwama pacho panda boyo mpo oza libolo efungwama. Tika okosela pacho panda ke otolongosa zemi na ye yo mbwa te eloko sali te pacho panda sibi asibi zala na tia conversation na bato bamona mi josé autolongola zemi ya pacho panda. Mi josé alongoli zemi e mi josé alongoli zemi e alongolaka bazemi e soki yo ozalaka na ndako ozalaka na ndako mpo ene oboti te. Fale otika mwana na obota mpo mwana na pota mbongo ti. Mpo